Mbote ya mingi na bana nyonso ya Ana ne Congo. Oyo ezali rubrique na biso na programme biso ya Ana ne Congo. Ndenge bozoka yango bongo yango ekozala rubrique na biso entrée oyo bono komona souvent tant ba komona écran ya Ana ne Congo. Bandeko bolandaki video oyo utaki kobima na lingi na video wana nazela ba commentaire na bino. Soki na moni ba commentaire na bino comme ça toyoka pe opinion na bino, mais to sengi bino nyonso bandeko na biso ya Ana ne Congo, bandeko ya badesanda ya Royaume Congo, bose enregistré na programme na biso Ana ne Congo oyo ezali na YouTube. Bokomona na droite ikomi inscription. Comme ça pour s'inscrire voilà ça lango gratuit. Au cliquer en kaka automatiquement on s'inscrire na programme na biso. Comme ça chaque vidéo to salaka so ki koti na YouTube okomona yango directement na mir na yo. Vous avez la possibilité ya kotala, ya ko comprendre, ya ko commenter. To senga mingi ba insulte ezala te, mais plutôt ba conseil, ba remarque, pe ba opinion. Yango to senga ga parce que biso na Kikongo trobaka ngangu tulu tulu. Ngangu tulu tulu. Twenda sala ziani. Namona bo ngindu zembote widizo zabo diambu mwene veni longi. Kasi finga katuzola finga ko ekuma fingu kafuki eto ko eto Ana ne Congo tulina. Bande ko nangai yangwana lelo na lingi tokende na fin ya video ya Ango Star oyo tolobelaki na parlaki sur l'idée principale ya Ana ne Congo. Peut-être je peux dire encore tolobelaki ndenge yango esalamaki batu ba faire partie na yango. Lelo oyo tokolobela mingi comportement oyo yé après sortie ya Ango Star, après évolution ya Ango Star, parcours ya ba mission ya Ango Star, ceux qui sont restés, ceux qui ne sont pas encore sortis, ceux qui ont fait partie du groupe et lelo évolution za ndenge nini. Yango lelo tolobela tokosenga bino ba oyo kozali bana ya Ana ne Congo, oyo bazali ba angolais ya Kikongo, to bana ne Congo ya Congo Brazzaville comme Congo Kinshasa. Boyebi histoire oyo tokosenga bino bopesa ba opinion na bino, boloba ce que vous pensez sur oyo biso toti koloba. Oyo pe asepelite na oyo tolobi tokosenga bino s'il vous plaît ba inscrire à la tête. Mais programme na biso est basé sur la vérité. Donc biso tolobaka mingi vérité. S'il vous plaît. Olim sabiso bato yo balinga toujours ko déranger. Bato balinga mingi ko déranger. Oyebi ke zali koka ya bato. Olim sabiso mo muke. Bande kona biso
s'il vous plaît, mes excuses pour na batu ya mokili balingi toujours ko déranger. Bandeko ndenge nazalaki koloba na bino topesi historique ya Angostar. Lelo moto na moto azali ko évoluer de sa façon. Et tolingi sikoyo topesa bilan. Il y a séparation en Congo, il y a comportement, tout ça moins cause comportement ya batuana et tout ça peut fitir oyo lelo ke et ce comme un niveau moko spirituel ya en Congo et ce comme un niveau ya kotomba la bendele ya kotomba la niveau ya wana tali rubrique na biso to comme na niveau ya ko koloba oyo etikali na nesilité. Parce que bande konangai ana ne Congo pardon Angostar grandeur na yango ni bango basala ki yango ba grandeur na yango te ni ba oyo mingi pe parmi na biso bazali ko appuyer pour na patriotisme mais toujours ba ki grandeur ya Angostar te. Alors comme on explique que bateau ba ki na idée à Angostar parce que bateau ba uta ki na Belgique ba ko kumbe pembe ba kuta na baninga bazaki na bango to ba kuta ki na Angola lokola Ami Eliano mushesha wa azali na Toronto Zigigi que son âme repose en paix o sa tikabiso ezalaki kaka penser na bango te mais ezalaki eloko moko boye yaki ezalaki ya Royaume Congo. Ezalaki loko moko boye yaki ezalaki ya Royaume Congo ezalaki ba ancêtre na biso bazalaki kati na bango. D'ailleurs vous avez bien suivi l'idée ya Angostar ezalaki ko parler déjà sur ba racine na biso. Vous avez même bien compris que ils ont parlé de Anko qui était Angola ya Bokoko. Là c'est la culture Congo, là c'est nos ancêtres, là c'était la tradition Congo, là c'était l'esprit Congo. Et lelo oyo et loko bango basala ki ba ki grandeur na yango te et les esprits sont là. Donc si ko esprit et comme na moment que epsa bango ba atteindre but et loko bango basala ki bien que ba na vision na ngote mais les ancêtres ba yé ba laksa bango vision chemin oyo bango ba ko landa peut-être ezali à travers ngai bandeko yakolo moni ngai avant na commencer na lingi na remercier d'abord batu ni surtout oyo ya Angostar na lingi na remercier Tilopé le pape vraiment ba information parce que ngai zalaki à cœur ouvert. J'avais vite compris que azalaki ko parler na cœur na ye. Donc vraiment na remercier Zinago de Makolusu vraiment bandeko oyo tozo parler sans parti pris. Donc Zinago tant to solo na ye a solo ki nanga à cœur ouvert vraiment aye bingate ni Tilopé le pape na yebi Tilopé le pape na moi si na ye à travers vanese ma famille mais Zinago a monangate mais a lobaki nanga à cœur ouvert. C'est comme si asi a monanga to sito vanda, c'est comme si ngane to yebana. Même opinion ya Tilopé, c'est comme si ngana to sito vanda déjà boye to lia to mela. Donc après si même opinion moko yuti na fin faux cœur na ye. Ngape na ki déjà de l'opinion wana ye parce que c'est déjà vision oyo ndenge na mona Angostar. Na remercier Ami Eliano vraiment pour na opinion na yo. Il était de cœur ouvert, Ami Eliano, vraiment, bandeko, donc na lingi bol, bozo o na zoloba, bo bakse yangote, bo longole yangote, donc ba loba ki nangai à cœur ouvert. Donc ba bomba kite, na ko pesa ba détail te, mais naza ko remercier bango. Na sola ki na derzu, dans dersu, vraiment, aloba ki nangai à cœur ouvert. Vraiment ba kombo on azotanga na solaki na bango to ba kombo na zotanga parce que ba musicien o basali parti ya Angostar. Vraiment merci pour na
opinion na bino, ma pensée na bino, ma kanisi na bino. Vraiment, na lingi na remercier bino na fin fo ya cœur na ngai, y compris Pacha. Na solo qui n'est à partir de ça. Vraiment, boloba ki nanga à cœur ouvert. Na sengi bino, merci pour la démarche wana, volonté wana, amour na bino, bo mona ngate, bo yebi ngate, peut-être botala ngana ba vidéo to salaka, mais tangu na solo ki na bino, bo pesa ki ngai chance ya oyokanga, et puis bo fongo maki. Donc boloba ki nanga yi bitema na bino. Na sengi bino, merci pour na yango. Rive kono to solo laka, mais kosolo yangani zaki mingi basé na album na ye oya salaki. Mais sur Ango Star, tu as une chance ya kosolo yango te. Mais na ça déjà ba observation nga mongo tangu to solo ka déjà na rive kono. Et puis ngai mongo pe na zana ba penser nga déjà na nyoso tout oyo na yoki na ba mise ya Ango Star parce que na yoki bango moko. Na ba côté ya comité Kiamsito na bengi ye na tikile ba message à répondre ngai te na miko benga paye aboyi ko yamba ngai bon c'est normal ba mikolo balobaka bo ekiula nakalwaka bana mesoma ma buluki nene fete monavo nanaka katwa timuka kwani e buluki nene ngontala kene na bo kyaki maki fiot ko kituka kasi kazoli kuponda ko zalo kola ligorodo oyo azako leka sikani ya mamunene azali donc azali ligorodo nazaki kosote epa ya Kiamsito nyama ya munene lokola ngana zali ko benga ko senga nazoka ko opinion na ye bon abengi pengate apesinga pe réponse te tam soza na ligne ba wepi ko yamba ngai bon monokula ko mingi nanga kina ko media ma de bobako nyama munene ce qui est important atala ngona to so ligoro de sote on peut ligoro pe leki ya koti na zamu na matiti azokini na mai pa utaki nyama wana munene na talika bo munya eloko eza ngo important bon na comprendre nanga yango tam susu yango na epanga makiamsito kapende mfutuko de matondo ki mwene ndi mbiko na oh oncle Zola de muito tempo vraiment conseil na yo, no opinion na yo, ezalaki kitoko. Na moni yo po zali patriote vraiment angolais à solo. Donc opinion na yo qui est le bête là. Qui est du coup bunako. Donc opinion na yo na opinion ya Tilope vraiment qui est le bête là. Na zip na opinion na bino. J'avais déjà ça parce que na zomo na déjà alors na mona ki ngai mukina ba oleke datu no opinion ngo mais bino ba botuna ki déjà botu pesa ngaba opinion moko ezaki kati na nga déjà oyo nga na mona ka déjà en tout cas na 5 bino merci na somme ko ba kombo oh Manu Mfula Douglas likambo ya Ango Star na yebi de bino bozalaki d'ailleurs kutu papa forme na ndeko na ngai Gabi ye moko yebi kombo na ye Gabi soki Gabi eza nani parce que bandeko oyo toujours batia bandeko boyebi kaka bato ya mokili bolimbisa nazalaki kolobela likambo ya Manu Mfula vraiment nayebi opinion na yo sur Ango Star Maître Djibril nayebi opinion sur Ango Star mais nayebi ke Bika Tsumbu na Papa Forme bozali bana ya Wish oyo bobeta même bale na football club de Wish nayebi ke Bika Tsumbu Gabi ozalaki capitaine ya football club de Wish na wasala binoka moi rappel na Papa Forme grand joueur na kati ya football club de Wish boza bana ya Wish ba équipe ya Mbanza Congo to ya bengo na zoyeba te parce que na zoyeba information te mais soki ye na ko parler yango toujours bandeko oyo ezali eloko na biso oyo tozo parler sur patrie ndeko na ngai
Maître Djibril Peye azala azana masolo ebele ya kopesa ngai sur Ango Star. Soki ba information musu ye to kolobela yango tozali na nalobela nani susu. Bon, na pesa nanu bambote na libota na ngai oyo bazolanda ngai oyo suba bazalaka sima na biso Mano Masivi Pastor Tsimba tozolobela kaka likambo oyo ya Ango Star. Probaki kino yete dio ko ikatule mwanzi yete dio ko ikatule nkante ikatule mwanzi ndeko na ngai kiala kubila yo osolaka mingi na kulutu na yo rive kono. Je pense que kakalambuta kuvo kando lunanga lufanazia nangi malongi nani susu na kokoloba pat pasai bele mama Emmanuel mama lembuka mama Manzambi kwetela jotamba yani zina yani mama Manzambi kwetela jotamba il en Belgique maman Maj Value George Sandy Nzoluvonda là je parle de Ango Star. Vous qui êtes né à Pointe-Noire, peut-être vous n'avez pas eu la chance d'accompagner cet orchestre Kienga Ketuya Pangi Domingo Chuvetokele Mubobelangi nange mama Ango Star Nzevo mamengi una mama kukamba Kasi Yeke ebuka muna rumige unu Emankaga setu futokilamo Fumu tabonta Fumu munzemba Mubobelangi nange Nzevo enge imbuta Nge kutu kalenleke ukale koko muna yatikilu Kasi nzevo Selu kamba mambu meno Mambo se vangilumbu yefutukile mambo nsunda tezu ye mamadi sengumuka obandika kimbote kungudi yetu ibila kene ko yo ikanda awa tozolobela Manu Mayala Dioko Pilula Butama Irmão Tomás Dimishila ndeko mususu Emmanuel Dialungila bandiko bazaye bele Irmão Godinho Mama Bibish Manu Papa Kifumu mubobela nginangi mama matadi di Ango Star bandeko Ango Star ezali lokola drapeau o ezali ko représenter Angola bandeko Ango Star bon négligité on a kolobana bino na ebi ke nazana pouvoir moko mystique te nazana absolument rien pona bima boyelelo na lobela Ango Star mais oyena kolobala lo boko nomno ko boye yango mais un jour boko kanisanga balobi endo na lawu okale konga kakele ngitu ko obobele mambo ma Ango Star ka bobo makeleka thamse ka kekulumbu ki kala ko diaka ko kyo ilumbulu kumbanza mais oyena lobi lelo soki bozwi yango en considération soki bozongisi mitema na bino soki na mikangeli misute lumbukina lulamba luku unakozinzo zeno lumboke se mutambutu nza odieluku enge mwana luku unina mambo ngabo wenge kukele lauko usigila ngakalenge mokolo ezali soki bosali oyo na lobi na bino lelo na lingina rappeler Zinago de Makulusu comme je venais de dire balobaki nanga à cœur ouvert dersu na ko rappeler likambo moko Zinago alobaki nangai batu moko bautaki na Congo batu ya sima otoko bazongaki na Angola entre yo dersu na Zinago de Makulusu moko na bino azalaki ba pandeko ko bazalaki batu ya sima otoko bato atango baye na Angola bayaki na ba biloko ba pilipili oyo ifale ba kendirango epai ya père spirituel ya église sima otoko papa sima otoko mais du fait que fallait biloko na tongo bazalaki kase bakomangi na butu
bazwaki mwana moko soit Dersu ou bien Zina Go de Makulusu moko na bango ezaki libota na ye po akeli kotika biloko wana na Bayiru Sima Utoko epai papa Sima Utoko azalaki. Alors moko na bino wana soki ba biloko wana abengi moninga na ye. Donc soki ezalaki Dersu batindaki na libota na ye, alors Dersu monaki niki no akende ye moko te abengaki Zina Go de Makulusu. Alors soki ezalaki ke libota ya Zina Go muteki na pilipili wana, alors abengaki master na ye Dersu. Donc je dis bien moko na bango abengaki moninga ke accompagner ye bakende na Sima Utoko kotika biloko oyo libota etindaki ye. Alors bomoni kuna bakotaka facilement te. Mais lokola biloko na utaki na Congo tango ye ba garde ba kini no euti na Congo ba tu église kuna batite mo pona papa kinganye ah yekato nati ne tsango alors ba to ba kindiki na sango wana ba kopsa ki ngo pa ya les grands prêtres yemoko papa Sima Utoko tango komi pa na ye ba yebisa bino ah ba no ba ye lo akote ça. C'est comme ça message zongi ba kotisi bango ba komi pa ya papa Sima Utoko. Mais tango ba vandaki papa Sima Utoko avance lo liboso na ye alobaki na bango likambo Zina Go tangu na solo na yo oyebaki te ke Dersu pe abetre ngali solo na tangu na solo na ye. Ça c'est pour vous dire que non bango tu ba solo na ngai na motema moko ya kofongoma. Donc li solo yo betilinga Zina Go de Makulusu Dersu pe a touché na pe wana okenda Sima Utoko na linga na confirmer pa ya Zina Go. Alors Zina Go lobi ke papa Sima Utoko alobaki na bino makambo moko boya pese bino conseil alobi bino bosala ka musala moko ya musique na musique bosala ka boko kende musika soki bozali na bomoko. Mais aussi longtemps bozala bomoko te bokende musika te, mais soki bokomi kaka na bomoko bokende musika bokosala esengo na mboka na biso pe bokotombola bendele ya mboka na biso. Tango ayebisaki bino yango nga nazalaki te. Mais même message wana yango bayebisaka na matoyi na ngai tango na lobi yango epa na bino namoni bino nyonso tu boningani. Mais ngai nayebaki te ke Zina Go na Sima Utoko na ndeko Dersu bokutanaki na papa Sima Utoko ngai nayebaki yango te. Daye nayebi bino te bino mpe boyebi nga te. Bandeko boko sala nyonso mais na ba vie na bino na muziki boko progresser te tina na yango parce que eloko ezali sima na bino bo sala effort te bo découvrir yango nde batini ngai nepsa bino yango ke banda mukola liboso bo vandaki bozoki likanisi bo zalaki déjà reçu par le royaume Congo, l'esprit Congo et yambaki bino déjà. Mais na parcours na bino bozalaki kosala makambo mingi mabe ko panzana motema mabe mingi kati na bino rivalité kati na bino rivalité moko zalaki inutile po na yoki bino nyonso. Vous êtes tous des jaloux bolingite moninga aleka bolinga ka yo osala na mutu eloko wana mais mbongo ezalaka bongo te okoki kozala na succès mais pas nécessairement osala mutu osala leader ya eloko wana. Mais soki bino bozongisi bolingo na bino obandi ko beta pona lokumu ya Ango Star na lokumu ya Angola retard nyusu to bo perdre boko récupérer yango parce que il y a l'esprit Congo dans vous, il y a le pouvoir Congo dans vous et ba porte na bino nyonso eko fongoma pas kaka na muziki mais na makambo o bosalaka privé déjà oyo sala kino ebokola mabota na bino oyo ya muziki eko bakisa na eloko wana boko progresser mingi na bavi na bino. Na lobi kaka oyo balobi na nga yango bobulinga na ye nazali ko expliquer yango botika rivalité mais bozonga bosala ba composition banzembo bosala album e bobimisa na kombo ya Ango Star mokili mona kino bango wana botika ilembo bosala ba tourner na kombo ya Ango Star soki bokoka yango te boluka équipe ba membre ba diriger bino oitali finance oitali organisation bino bosala kaka musala na bino
bokosala mbongo moko impossible mokili ekolanda bino ndenge bolingi bolanda bino balanda bino bakosala sima na bino na mindele na bato mwindo bakolanda bino bokozwa basi ndenge bolingi parce que ifuki eno le voile bunde nkisi le voile là que jamudi yake to nzibulu to baba lo kala yake to akumi makomoli etano ifuki eno tuzemo mais soki bosangani bokomi na bomoko bokozwa bokosala mbongo ebele le sopa ke to makomoli etano vo funde yake to le vidise kuna nzoze kuma c'est le bangi nzimu zekeleka kansi kaluvila kaniko bozonga kana mbanza Kongo bozonga na wish bokende na bengo bisika nyoso ba Kongo bazali bosalisaka bango bazandu ipa batekelaka bambule ekoyaka bazanga bisika kokima bazandu na bango botira bango ata batwatire ata botongi meuble te mais sika batekelaka twatira munene batoleza wana bibende simba yango kitoko botira bango ba toilette baye koteka basana passer ya besoin basana bisika bakokende bazandu nyonso il faut bosala yango ndenge wana bamboka mususu na difficulté enzimbo na zimonika ata nzela bakobe tira bango ata groupe électrogène bakosona bango tsheli bango bakoko wana bakobosa na bino te bakofungola bino nzela ti bokokende bokokoma musika parce que bino bosa kosala bango esengo ene dimbuki ya okibo kuna na santo kimba kambulo te parce que bana na biso ya poto bayaki basala ile okingandi donc Ango Star eza nanu na retard te ezalaki etumbu na bino parce que boyebaki te eloko bosalaki valeur eloko ezalaki nini musala nini bifali bino kosala ndeko na ngai sunda tezu nzevo nge zola tangu bobo nge mambo babata diamu ditadi kikulu zolamo mamadi sengo moka nzevo elongi diama seo mona didi mbote kumange mama to bobela enge tumini muzaya manu Zakaria dioko pilula mayala manu to bobela nge tumini muzaya irma ushora nzevo kitwa boba mambiko bino bozala kitango ba Ango Star bino bozala ba histoire na yango mais mokolo boko raconter ngali susu na kozongele yango manu Dario Père Mulangi naza kolobela likambo ya Ango Star ba oyo bazala kitango wana ngai nazalaki ko fréquenter basha mingi à cette époque mais na ebite ndenge nini ngai pe lakina ko kotela lingomba ni Ango Star te mais nazalaki wana souvent na mutamba na machina lakina wana souvent ba coopérer ba recriment ba nini suki ba nini pona kufanya na poto na lakina bango wana manu zola molei kulutu ya waleki kulutu na ngai tangona manu zola abeta na tag donc na kanisi joluke bambote na bino manani susu na bakomezo kimanga na mutu mais likambo na lingaki na éclaircir yango wana bandeko soki bozwi message na ngai bovanda bo réfléchir bokoki kosala oya bino mais bozongi bosangisi banzembo pona Ango Star bobimisi elobomo na bino naibisa bino mokolo oyo bokovanda bosala yango Angola mobimba bakongo mobimba bokozala na poso koluka mbongo te parce que bakongo bakosangisa mbongo po bino bokota na studio bondimelanga mokolo wana bokofungola minoko na bino soki nga na vandi na bengi ana ne Kongo nso ti mokili mobimba bokomona contribution oyo kosalema po bino bokota na studio po bosala album ya Ango Star bokoloba na ngaki medina yoza na kisi naza na kisi te mezali message oyo uti na royaume Congo e uti epa ya barua epa ya mikonzi epa ya bakoku e uti na kulumbimbi mokolo kaka oyo bino bokozali kadisike te vraiment Ango Star sikoyo tozosangana sikoyo nini tosala album na biso mutula mutala na nzembo tosala obani ba répétition
mokolo wana nga na kotelema na kosenga na ngola mobimba pa tozali ke compte yango oyo totia 5-10 po tofuta Uncle Star ebusa album basala batourne na bango batombola bendele ya Angola na yebisi bino na 30 jours na kopia bino combien kokota oyo zombo akopesa pona Uncle Star e mokolo wana na kosenga bino bobima bo témoigner na mokili mobimba oyo eza kosalema mais oyo akoyokela ngai te ako continuer toujours motema mabe rivalité eza mutuna makolo Kongo dia Totila akopesa ye abima te aussi longtemps akotombola kombo na ye te kotetali miziki boko progresser te boko sala ba dépense na bino ba mbongo ndenge bolingi aussi longtemps boko fongola mitema na bino te boko vanda boza kofina baninga bino bobima muto okende musika azate bondi melanga bosali balibum ndenge na ndenge bobetina baba wemba bosali soki banini bosala kinga na yebite nani oyo asala leli yango oyo mundiki no muzika beta penza e kotisili mbonga progresser azate bino ni surtout ezali na mutoki na bino misala bosala ya libanda yango ezako pesa bino quelque chose na muziki boleli yango te bokolela yango tango boko fongola motema bozala bomoko Kongo dia Totila akozala kati na bino akofunga ba porte na bino niso tout ndenge balobiki no ba fongola yango siko bozonga mokili ekolobela bino ekoyeba bino bandeko na suki na nga wana yango nazaki nango mpona yebisa bino emono itoyone Kongo na kozela ba commentaire na bino numéro na canal na biso ezali 0044 740 40 22 327 na oyo alingi kobenganga akoki koenregistre numéro na WhatsApp comme pe akoki kobenganga epesanga opinion na ye comme pe akoki kokoma opinion na ye José Wanduka kibila kene kombuta mutu maokulu kembe tata enzambi sadisi odiata sendi kitoloka muta mutu vutukiri kunapata ulweke ko lueke loto masala ciao ciao